Fire! Moto! Oh, akoti na toilet. Kote yo, kote range yo, tomula mabo. Kote le mate, tomula mabo. Na libere moto wana. Je libère ce feu tel que j'ai dans ma main. Moto ya zambe, moto ya molimo santu. E pela likolo na yo. E tumba! Na komisi ba presence yo so mal à l'aise. Au nom de Jésus! Yes. Obi misaye na toilet. Misaye na toilet. Qu'est-ce qui se passe là-bas? Qu'est-ce qui se passe? Yende a pasi ba kiti boy. Kiti misa tu yon se le baby. Oh, nani azawana? Oh. Oh, maîtrisez. Yahweh, fire! Et tu m'amobi manayo, mututi na makolo. J'étais run malades. Tala denga zo picola suki. Bo sungaye ako picola mutu bo. Bozo tala. Bozo nazo comprend binote. Bozo linga apicola na mutu. Alobi afa na leki na bango te alibere leki na bango to afa na leki na bango te to mesipa afa na leki na bango te tuki di bakaji ba mwa kunyetu to kasemini mwa kunyetu to te tuki bakaji ba mwa kunyetu alobi afa na leki na bango to afa na leki na bango te to mesipa afa na leki na bango te tuki di bakaji benda ye azamwasi na bango mwa kunyetu abalu matete ba kunyibenda ba bakaji di bakaji benda to ba leki na ye ya mibali to ba komisa mwasi na bango ba kangai to ba leki na ye ba komisa mwasi na bango ya butu ya solo ale kela mwa kunyetu to atika to ati yo ti. Cette alliance est détruite. Na koti divorce total. Au nom de Jésus. Va-t'en! Au nom de Jésus. Kéde! Bella! Nom de Jésus.